mosusu te na kolanda bobelisi nzela na yo nani alakisanga nzela ya solo bobele yo la vie la vérité le chemin mosusu te se yo Yesu nzela oyo ekosaka te tovanda kawa boyebi ndenge bovandaka na lupango bokabwana ezalaka te boyebi nde bovandaka bolimbisa ngai na oloba ngo lelo nde bovandaka na mwana ya mama ebakata boyebi nde bovandaka na mwana ya mama Léa boyebi comment nous sommes unis mais chaque jour na butu votre maman azosepela te ndenge bino bozovanda na bandeko na bino baza bandeko na bino nakokosa bino te mpona zwa eloko non non écoute je vais parler Papa, elle prépare pour tout le monde. Donc papa, c'est ça le vrai problème. Oh, c'est que maman Nanda, c'est ça le vrai problème. Le problème sous ces alliés que à lobby il faut tolongwa awa. Et après? Ok. Tous en a bandé konanga. Maman a bino a okabolanga la bandé konanga te. Azoko évoqué ba bilo mama ya kolamba bilo ka kolia ndenge na pesa batata mwasi na bino mbongo ya commerce tosola na bango loka na pesa bango fond ya commerce bayebisanga non nde ona so mbali osali biso malamu kote kolia kokipa yango osusu te oza na bana ozosala bana ne fo batanga makambo ebelebele mais biso loko opesi biso fond biso tobanda koteka comme ça mbongo kokolia tobando somba biloko topesi mwasi na yo papa nazongana excusez papa nazongana no lobi makambo lupango yo papa abino asala kimbongo yango asomba lupango obino bokuti alors biso siko lupango ni biso tobeta to le soyo lilozaki to fanda kaka o eza lupango ko est-ce que naza possibilité osomba lupango siko papa c'est abusé vous abusez papa permettez-moi de vous le dire mais vous abusez papa maman a raison oui maman a raison oh nyo so malingi c'est notre bien papa dis-moi notre héritage au yo so kufi le biso ba jolibilité maman ne nazo kokate na oluko zo bomanga kolo ozo bomanga maman ozo bomanga ngane puna ngana ngara bakula ngane ngara bakula makasi maputo ozo bomanga basaki saki même kola ya rouge ça quoi na ozo posa bango ozo ke on va prendre c'est Karine butayi langa c'est Karine quoi ça pour moi boto wana et avoir Jaraké Nati Banini. Oui, il y a Dubaï, Turquie, Chine, Inde, Bénin même. C'est Gaza, oui, bon, parce que dans ça, ça va bien si soit que n'a pas bien fait. Tu vas baser dans l'ango, dans l'eau, ma case. Tu as mélangé, vous avez une salade. Salade. Oui, donc moi, tu as mélangé la base, la salade. Ça, ça m'a bien pris dans la peine. Mais ça, numéro né. Avant que nous ayons fait ça, c'est quand tu fais dans ma chambre, et ça n'a pas côté. Il y a un cannabis na bakito zo chauffe fait grave dans côté. Ba kamelo pe père en amour. Ouais. Acha ba ko soit que un aïe là, ça dépend à la pousse. Na ba bijou ba bagio. Et ba bijou soit que Dubaï na pesa kae. Asubira. Azama kuwe. Soka oyo le bébé là, il a yakana ngwe bébé comme ça. Bomanga biso mabe. Bomanga biso. Ça nous on na binga inga pe ya ba do ungaza besoin de yina ngai. Na opeso numéro na ye penda nyonso. Ya ngai. Na ina mbola ta lobi ka na sapato wana. Imte ile ngam. Ya yi bien. En plus on reçoit un sibilo pour mon okanga ba photo atindelio. Oyo linga. Nzamba bisi bala ko. Mwana te bala te. Mama sila tana yeko kokaka nzamba opesa ye o aza. Non mona ero frana ni tele mama mini donc ani tiela ka. Zaka sina peso ni mona ye. Na yama. Zela na zo telefone. Il a mal à la tête sous à changer sous bijou sous. Na montre ça combien. Il serait au coma.
allez, est-ce que comportement on est responsable? Allez, yo yebi ndenge ozwa ani. Olongoli ani na ndako baboti na ye. Okimi mbangu na Bible. Au passoli l'homme quittera, s'attachera à sa femme et les deux deviendront une seule chair. Au passoli yango. Ozu mwana yango meme na kati ya Kosovo. Tango meme awa osaleli siko tango yoko tikela ngani. Date d'expiration ekoki. Notice comme une souka. Allez yote. Mwana sa botili oyebi ndenge so mwana wana moseka. Oboti se bana bakomi na niveau wana tala ndenge okomisi ye. Nazoloba. Kovanda opesa solution te. Boyo na mwasi na ofaki bovanda boyokana. Allez, yo ozu mwasi obengani na ba famille na yo. Tata mwasi boni. Mama. Okamusinga Mama boni. Oyebi ke ale ondenge zabo. Nde ba mibali bakenda luka ba commissionnaire. Ya yebi ata place ba tia libaya te o immobilier. Ata mukomoto tikala kolongwa. Mobali ya solo azalaka abali mwasi na kena ndako na ye. Na famille azoya koya. Na ebite so bablo mseze réalité. Mais vanda nanuko. Mama kovanda pesa la solution te. So ze pona kovanda. Nde ale avanda na ani. Na ebakata ovani na ani. Ebakata okamusinga yo ebinda kwa libala te. Ponga mona linga te. Yo ebite ne bakina koluka bo kilo c'est meki. Oluka te. Linga te. Olinga ndenge nini oboti mona mabana malonga te. Bana nga baza malonga makasi. Tokokotsa makambo bana te problème eza. Te tokotsa batu nyonso ko ba prisa bo. Yo kanga na loba na yo. Tango bazo salawa. Ale abimisi arme. Abimisi biloko abomani. Ngana lo bisi ndabi ale. Okoya ko boma ye awa lopango atate etekami. Makande ko ko sepela. Mama sepela. Ngato na talaka. Ma patience famano. Musa patience Jean-Paul. Ngabi azana kude mais na tena ni swa musika ngabi azana mtu mwa kitaka ye. Nde ya la ksaki ngayo. Ngana zana besoin biloko kafu. Muni ba saka ba stylo mimela ke ba sac wana. Ba talon wana. Moi ba ensemble wana. O ba ensemble ki to na Istanbul wana o mimela ke wana. Kaba genre ba style wana. Ya una look inga pinza. Siko yo pesa ba couleur na yo, faut yeba couleur na ndenga linga. Bon, naza besoin ba blouse. Muni ba genre on est ba blouse. Blouse à noir, les amours transparents, bon, tu moi c'est na kati. Ba genre on peut prendre ba chemise à boui. Donc bi couleur vert, donc chemise moi pembe na mona la tête ma papo boui. OK. Ngaza maman malembe, ma parce que zena notaka mukile. La trop collant ngai, trop collant. OK. Ba ensemble ba collant, ba sac à miki wana. OK. Mais na ebité maman tout. Sac mona ki abema ki ya rouge boui. Ya rouge, rouge vive boui. Eza chaîne mo boui. Eza la na yakte, stop wana facile. Lukela ngango pinza pardon. Lukela ngango. Na yelo pesa wana. Lukela ngango. OK, mais na ebité to sala ka nde to sala na ye ou bien ça. Bon, il y a ça déjà 3 quarts yambo. So ka pesa ngana les marchandises après so nena que une semaine avant voyage nangai à Soldengai donc to travailler ka bon na ebité to sala no pe ka ndengana. Te nga bongo te, nga yo somba. Somba la mbongo na yo ngata yo yanga na rembourser. Aye mosala ya pesa ka mbongo. Ya pesa ka déjà. Nga somba. Yango na bilani, donc soki bobala na kanda, bima kende so kanda ne kiti, soki bobala za na kanda, yaka vanda pa na biso, so kande sile ozonga na ndaku na yo. Mais ya ozonga komi criminel yango, ayo bomile na bomaye po toza lopangu moko. Soki ezalaki ke ngana zalaki sika. Mususu akoki ya kokime pa nanga biso nyonso lopangu moko. Ebakata bo se comporter mabe makasi. Solution ye olingi nini ka. Na ye ko yebisa bino ke anya zalaka moseka. Azoya kozonga. Eloko bino bozo sala. Eza po. Ebongo moseka ba mutali ko. Mwasi nini yango? Yo katinga la yebite.
Yo katinga oh maman fanda contrôler mobali la vérité finira par triompher mobali nenga zawana ape na droit ya kozala pe na basi mibale misatu nikoli pi fanda na mobali tanga basalomo basalomo bazalaki na basi 7 ans et kasi ye baza na droit ya kozala bazalaki na basi 7 ans suka na ngo alobaki vanité de vanité tout est vanité ye siko ntango akomi nanu na vanité te ye akomi nanu na vanité de vanité te ntango na vanité de vanité nde baozonga nani omoni nga kutu naokipe nanga babitulo te ebongo yo ndobala ebongo alengo babalaka ni omoni nga za wana bitula yo balaka soma mama ebele kobanga no mbongo te soma pende ebele nga namoni tosala boye soki nakoti na magasin jour nasalaka bacourse nakobengo déjà opesanga numero na oyo neti bakola noir bozolinga ngo ata 4 kola noir bozolinga 4 nasepele mpe namonaki ye mpe mokolo na ndako alataki kola mo boye ezosa babar moko te nyonso twana eza biloko nga na yelanga mpe yo opesanga numero osalelanga mingi po soki nabengi nazwa directement sikotango na kobanda kosomba nazopona mpona boyi na koya nango oyo te tala soki makambo soki omonaka biso tolingana biso koloba te nga nasombaka nga mama soki oyelaka ye 4 nga otia ta 8 problème te mama makasi en tout cas yelanga biloko ebele mais ngai oyebi nde na fonctionnaka donc chaque mois nakendaka 3 fois nakendaka 3 fois nasoki nayeka na marchandise na pesi biso nyonso toboti bana babali biso te afinganga kofinga leki nanga te leki nanga za mwasi kitoko ebongo ye nde azalaki na nzete mama ye nde azali na mama nga lokwa mama nanga na tata nanga nakaso na ntina ya kobanga bamama baninga te awi nakobanga bino te mama naoya tosolola oya komizikitisa yaka komikitisa ozotia minene ata mokomoto na otia bino na grotte nga naye kofukama mama omoni mikitisa yaka lokola loboko ya nga na ozela yo mais soko ye te oyebana kasi osani oye komikitisa kati ifale omikitisa na famille na ngai biso banyama aokabolanga na bango nayebisi yo akoloba te na bima awa natia balocataire d'abord famille na yo eza yo mwasi na bano te famille eza famille na ye bongo te yango botikala place moko bongo yo ndo déplaça lopango wana ovandaki ezalaka ya yo ezalaki ya mama na yo bakundele obotoma na ndako bamitano biso etikala na mama te ya biso eyaka maman alors lendo allez donc on a posé la ye mais ya bani siko finga na ngai ako finga yo yo ka sokotela bango moni nga nazomona musika ndangala ko bano Istanbul o meno tala ngana problème te mama biso ozana te story binzi na to la kisa mais faut futa makolo nanga tala ka ngala memio ba blo abikemki yo somba ka ta yo yaka comme ça na servir yo nyo somba la moko obisinga la totalité na ngolo nganda ndam donc ça ngaka priya yo pisanga 2 semaines valise na maison ya kasi valise to nisanga peut-être ba cadeau OK problème te mama mais on peut la tipeza na moni massif pas la taki ya bleu non na soko ni na yeto okuteza na wana na ndako stock na na moni ke mwana na culture la tali ke ba touche ya ngo yo mutaki na ngo na ko yo pe ko na pe yena ka jaune na rouge na rouge kala ta dimanche na moya il y a pas de problème on a sepeli merci donc kana mingi te pesanga 2 semaines na lobby numéro de téléphone donc à ceux na bengi yo déjà au fond de WhatsApp comme ça na papa molozo la ça va se passer la sala merci maman oui zangi yo kokisama merci amen na yambia OK dans 2 semaines hein maman dans 2 semaines valise na ngai Kolo nanga nzamba mawa Kolo nanga nzamba bosantu Kolo nanga nzamba bosembo esimba te mpona omona yo ndenge ovandela oza même pas na idée ozo raisonner même pas nga naza ani te nga naza siasia te donc nga naza top donc ndenge eza wana Alain tobandi déjà à partir d'aujourd'hui nazobanda kosala tozobanda déjà cotisation donc après 3 ou 4 mois ozokepesela nga dot
donc ozokende kobala nga mpa mama na nga loso ndenge oyebeli ye wana nga na kovandelo ate navandelo na tukumali wana na nganzami wana mpo na nyokomaka kolambelaka yo kosalelako badevoir no mpo na suka nango nga nde nabima perdante ya ofeli nga te nga nayaki zengi na yo te nga te epuis après avoir kobala nga tozolongwa awa soki singa ne kanga bino na famille na yo na baleki no bobalaka te banda tata na bino na mama na bino akufa bandeko no basi babotaka ka amaka nyonso awa na yo plus question après avoir kobala nga wow tozwi ndako tokei mpo nazali nango na mposa oyebiso yango nasi oyo nalobi yango na ya obakisa eza te ya olongola mpe eza te un point trait oyo eloko odiscute kutu eza wana te mpe ya kodebatre eza te oso oyoki kana déjà kokotisa lettre na mosala na bino yango nalobi banda deja kokotisa lettre na mosala na bino sabongo déjà ke naobala nazo déjà engagement na mwasi na nga na linge mingi nazobala voilà naosala mokanda opesa famille na bino merci na bafamille na nga totala qu'est-ce qu'on peut faire ok merci bébé s'il y a un problème zala kimia nalingi yo tosolola kosilikaosalobike komotekiso ozongela mafuta na kala yango kala namoni etelisi yo makasi je t'aime bébé moso tobalani esa bien tokomi na ndako na biso bavie ovandaka epa baparent na makambo ya kala monde évolua bana mike mike kuta omona mwana 20 ans abala okoma quartier moko beso na commune na wana na bosani omona batata 50 ans 60 bazalaka epa baparent bazalaka baparent na bango bakufa mpo bango batika kodona na ndako baparent non baparent na mpe bazalaka na baparent na bango mais bandima kokite batiki bandako baparent na bango yo mbali kitoko bembinga boya ovuzia zilakala bandeko na basi kala ndako kokipe kasi nga naza mwasi ya mayele yango na terre oyo po vino échange ani wana azali ntina te apesa mayo mela kasi tokota na ndako te soki libanda osani tokita basérie novelas lelo tokita rediffusion tozanga elobi ozani tokeka tosolane biso tokotikamina osolane nga nayebi te bongo sikoyo aleko mpo maka baproblème telema tokende nazomba tokende tosolane ebakata yo te tokesolane ebakata mpo lobi likambo osolana alozozela osolane ebakata songa naza te oyo nde olingi olukaka problème esika problème ya te alain telemaka na pembeni maleme tokende kuna mpo na nini olingi ocréye alain lukaka kimia kolingaka kimia ezaka malamu oyakotala anzembo nazoyesanga esanga matoi aza na bomo papa ozoka te aza na bomo oloko nini ozwa nango alongoli soni na longoli loba kolo yesu abakisi ngai soni fo yembango kolo yesu abakisi ngai soni na yuma onga naza nango miso ya kolala fo loba bongo aza yuma yokamusaka nga nana simbi église wana yebisa ngai nani yango soki aza na ndoto akende église ye paster mayata akaexplikaka ta ndoto ya pamba si soki kilte bimi bato bayaka kotonda no nalotaki boye ozomona baprofesie ozomona oza likabo ya nzambe molingi koprofite nango te nzambe abotolaka soki ewumele mpana azomona ntina na yo te utilité na yo te na eloko ya pesi yo akobotolaka epesa yango motu mosusu apres kotuna yo kuna napesaki yo kuna na nzambe pamolanga napesaki yo ozalaki nango sali nango nini likabo naza nango eza mpona édification ya église boloko kofungwama te eza mpona édification ya édification eza mpona koaide bato bakende de l'avant soki nzambe alobi nga naza simple yo oza moto oyo oza simple te oza moto oza contact direct na nzambe na nzimbi te ntango mosu baange mokomosu bamonaka nzambe te mais yo chaque jour nzambe ayaka mpa na yo italatala kolo babengaka oyo ya pamba boni boye ko papa boloko kofungwama te boye boloko kofungwama te boye soki oza yuma ko nga na yuma te nga naza yuma te nakovanda na ministère oyo te natalaka bato mosusu bapamwama nga nakoma lokola bafanatike na bango nga nasankala moto te na kati église toteka nzambe apamode mololo na ngai ezalaka mpo na baninga mokoni kozongi na ngai moko en tout cas namoni okaa ye garçon aosola mpe bien azosola kitoko kasi garçon azosola na belle vie wana te ok grossiste wana akosola kitoko omoi soko otindi ondeki ndoki na courant mpe eza ezilingi te courant mpe elingi nango mpe te non na biso bacourant katanaka te mais courant ekomi kokende kosala 2 jours boza na courant te biso kutu toza bien mpo biso basuki na biso ebanda oyebi bafilme mosusu basuki ekomi awa filme
ba film so ba suke komia okomona no ayo ye na mutu polele te suke longwe awa ekomia ça ba to so ba botama bongo ya botama na bongo zani na sukite te a mikolo eleki belbi bazali mais to wa bazali mais o ekomi mikolo suke komo banda kaka wa la perikite perikite bakol ezokata bazokola kawana nde omoni ezomemaka ezokata epe bongo azokontinue leka kokole ndeti bona beti mo sango kuna Pasteur Jean-Paul yon a zo profité. Olingolo banini. Pasteur Jean-Paul a zo profité. Tala mo sinesi faninga la taba bijou. Mo sinesi faninga voyage kaninga kendaka partout. Yo so mona mkoloni ya kita zongile lamba. Yebisa ngo so mona zongile lamba. Contente-toi de ce que tu es. Ngala za yuma te. Contente-toi de ce que tu es. Tikanga ba bloko wana ba konde yango bozo fanda ka keke ba tshaka call hernios. Tikanga ba bloko wana. Mukoni ngana ko voyager. Mukoni na okele tape Turquie oyo. Na sumba tapi ba bijou na ba ba yibinga ki grand moi sa prophétesse ata signe zate eloko moko te kana la taka ba fantaisie nzulu kablo so ekomi moi makasi na kendaki na ngona tongo ezaki ngala so ekomi na kita poko ekomi lokola ndie ruye yango moko likolo ya moi do biloko vio ngana za nanga yango wana donc vio to za ngo standing ozo trouver ngo za normal yebisa ngo zo mona ngo normal si ngana za yuma te ndala kotika mutu te nzamba za pona batinyoso oza eloko oyo ko bimisela ngombo mena zo kamwa nango na kamwa mutu tsoka yepa na yo ozo pese pe nzondo okene ko anengwana ba peso mbongo lobi na tala ki bakabeli yo mbongo boyi ngala ko sela nzambe na ko zo mbongo te yesu kota zo kota na kata temple bilo mona bloki yesu azo kota na kata temple yesu azo landela oza na mbongo za shena kulia na ndaku na yo yo so sala comme ça le longa na kuyana ndaku na yo yebisanga na boy akayo moko boy kuna ko mbane logo moko to très à l'aise Gabriel nazo voyager yo to non kende Gabriel mtokende Gabi yo tango kende kuno se concentrer kana ba oya yo komi ba ninga kolino etikala ki tanga sala ki bonazo misaki mais l'autre faut sala ngango maman oyebi na ba vacances nde makambo ezalaka yanga moko petit kalaki ya diana yo kuto ayoko etikala 33 kilos ko ni diana kete kotikala kaka te ngani na yaza makambo naye bon yo kuno zo wela ni ngamba naso kende pona babiloko bino eza kosila nga kosista na epse bino garçon zo benga nga mikolo ka pona ba ferme ngamba babiloko wana babiloko azwaki abina ngesili azo benga nga na niveau moko azo ka pepa na bisoti koti sababu azo grossiste na nga yake zo pa bino bo esali so biloko brancher bisoti azo zo pa na nga so ndeti biloko na ngesili yo ke yo sombe lipenga ya ya zupa na ngati bonga na kaba isa mbongola mama yo koza ba grossiste na ba ozula ko biloko uzubanga banga mandimi yango nini eloko ni obanga banga église ezali hôpital ya nzambe yo za ozo ko la médecin nana ngwa ya ko hôpital afuta consultation te nana ngo so ba détecter azana maladie bo pesa ka monte yebisa ko hôpital ba ke no passe la bato fele ndaso ko so continuer kana lino na ko tia tableau ya tarifa notre Dieu na bato ba ko lukola ndako na zo ye tikanga makama notre Dieu wana na zo yebisa yo soko zaka na kizenzen na ozo ke na ngone wana ngana ko tia tarif na tia tableau ya consultation ngo kutana na prophète ya kana ka ozana maladie ya cancer ezana tarif nango ozana maladie ya diabète ezana tarif sorcellerie ya bana kindoki eza risque ba so kindoki wana etikala kata ndako wako tabo deliver kindoki wana nyoso prix boko tiate so tozo kende kaka bo ngandi na ko tia tarifa pe na ko simba kaya consultation on dirait makamba ngonga muna sala kango ya yo esili azo ya baninga tinga na kendaka nasalaka ba commande na yaka bazela ke de utra na agence yaka mama ata yo moko msoko non yo za ba oya yo ngasko na za ngana pesa yo ala akoma fidèle pa na yo mais soki ya teki na ye commissaire la ngoti ya yo yaka ekomaka akozwa kaka kende okay Dubai to Chine non ke Chine penza non soki penza Chine c'est là un conteneur moko kaka asa un conteneur moko yanga moko kaka moko kokoti lo musu na kati te boyo ke kaka yo ke so yo zo ngana mkasi yo zo ngana kaza nga kusabilo ebelete na ndema bilo kuna bilo kezo kendete kasi boso wana ye kasi ayo pesa so ngana ya pesa na yazo boya azo continuer ko aboyila mutu na ye ngana zo continuer ka ko lo aboyila mutu na ye yo pesa kaka e ko sala nini po le temps vanda ka wana bilo ke kendete nzambe nda asala kango na mawana ya leki na nzela na biso tukoyi kochela mutu tarif nzambe yemo katimba zo offrande yo muta mukelo bina ko swate
nzambe atimbe na bi opesa na kati ya temple na ngabo ozomona ete mais l'offrande c'est à Dieu ngana ah ba osiko yo ya kana action de grâce awasila eloko ndeka nango biloko na badito osaka mutu moko ya moins cher oza pasteur moko ya moins cher soki nzamba oza luka mutu tala ndenge basi batimbela yo oya na action de grâce osangi ekomaka $20 te papa natanga kango te yo mwana te soko fungula enveloppe ekomaka ta $20 te pe na to ya franc congolais ekomi ata to ekoki te soki bapesi biso ya kolia pe ya komela totondi nzambe yone munongi bongo nzambe ye moko ayebi oza na likabo ya nzambe oza na eloko oyo okokosela yango eza nzambe lokola pesi yo mwa eza roquette na yo soki mpe nasaleli yango mabe nzambe akobotola yango likabo ya nzambe bien eza likabo ya nzambe sakana nango kawumisa yango ntango bakozwango bakepesa moto mosusu owana kotala ye bongo na église nde na otoyebisa bino to se préparer parce que lettre c'est la commune la piste dans ma top il y a quelque chose dans l'enveloppe la piste dans ma top déjà lettre mais toi qui bala été maman ni abotela yo bana bakoma mikolo ata predo ta pamba tika kosalela ete mama bana na yo otiki akende na yo préfère okende bala mama top mama mukolo ndengwana ayale yango bazipio ni yango na elongi la muka ko ya eza nini oko baso ezaki ta mo jeune fille mo bona ebika obotelo bana venir ezali mutoko mama top ozolelo ni pa na ye mama ni ezaki accident vie bana misatu bana mikolo non bana kitoko oya boteli yo bekezaki accident awana kosi ya na tika biloko wana ngana basi batata mwasi okobala te okobala mama top te wana kosi te yoko na nina ngalo bate oyo okotele kaka Leya attention ndiku kuma bikole ndimu kwenze chini ndimu kwenze chini sali mabe lekela malwa lekela ya le bozo sama binu mbali bozo sama lekela ya na leki bozo sama be lekela ya na lobi nini lekela mama mokobeta eza wana te bobetanga na sali nini naza leki na bino me na otala pe réputation ya famille na quartier mama ni aye awa akoma lokola ndeko na biso diku kaka boye oza obenga na mama ni aboteli obana okende oza top mama mokolo ndenge wana moto asasali viti akomi na suka ya nicole nyonso onaka camarade na yo moto ofoseka makambo nyonso okobala te oza oya na mama top wana awa alors okumise camarade ya bakata na makasi yo mpe loko ozaka na moto basentiment alors ozi top olati ye na nzoto est ce que diyo du oyebaka top wana ki camarade wana kimikono boye uti wapi ya bosama be yo kasi konga na yebiso eloko moko oyebi mibali oyo biso tobotanga na bango tokanisa ye mibali na biso avi bango wana me bazalaki baleki nzela ntango akutana ye na mwasi na vi abalaki ndenge pe ye ezalaki accident azaki mwasi moko boye ale ayokaki na ye fièvre na ye aza lokola algon na ye aspirine na ye ameli bana babotami siko ntango fièvre ne sili ezwi akomi makasi ifa luka oyo ya gu na ye amekoma aza mwasi te top te bongo basi amine babalaka te bongo ye nde aza mokolo ya le aza nde mwa moke ye nde aza mwa moke sika biloko wana toka mokolo oza mokolo na ye kebala ya na ye soki boza muna mwasi na mobali ekara ina ne to 2 à 3 ans eya mabe te bokoba 10 ans kutu baobalana akobala ye tata mwasi moto abalele mbongo apesa mbongo mpo ya bala mukoninga na kovoyage mukoninga okende tape Turquie oyo nasomba tape babiju bato bayebingaki nga mwasa prophétesse ata signe eza te eloko moko te kaka nalataka bafantaisie enjulukable oyo so ekomi moi makasi nakendaki nango na ntongo ezalaki ongala so ekomi na kita poko ekomi lokola ndi eruye yango moko likolo ya moi donc biloko vi olinga naza nango yango wana donc vi oyo toza nango standing ozotrouva yango eza normal yebisango ozomona yango normal siazenga naza yuma te ndani akotika motu te nzambe aza mpona bato nyonso oza na eloko oyo okobimisela yango mbongo me nazokamwa ndenge fule nakamwaka motu soki ayepa na yo ozopesi mpe nzondo okende koya ndenge wana bapesa mbongo lobi natalaki yo bakabeli yo mbongo boyi nga naye kosalela nzambe naye kozwa mbongo te yesu kuta azokota na kati ya temple bilo bomonaka boleki yesu azokota na kati ya temple yesu azolandela oza na mbongo zache na kolia na ndako na yo
Yo so salam comme ça le longa na kuyana ndaku na yo. Uzubanga banga bandimi yango nini? Eloko nyo banga banga. Ndende papa kufa na kende otala bango te na nini ona biki na bango nazo ba pio mtopek na mama opekisanga ki otala bino ndeni nga mama ko opekisanga te mais buzoba na yebisa na pekisaka ye na sina zipola mbata na nzela kaka boyi yo kimisa bana pa munoko ndenge vimbila ya zaka suna nini akoloba te na bimarina mama basanyo wana po sokola ngo esenga kaka kini bopeto nalobi gouverneur Jantini Ngobila tinda bato samedi mokola sala musantu pasala na banko yimta bandaunika basana ntiki nga nasali ndaku nasali nani sali bona ndaku no bano benga pe musantu ya kosalela yo mais tukabola ba misala chance ka libala ngo pezo ya nango te ya kama manga ko konika ba santé obi bien de mona nga ko sa ba santé yimta ben ce que sala ba sani mama pour saka ko beta atolo te na kokaka te na kokate comme sutonga o na kokaka kozwa tonga te comme na buna ke na antu ozu visa visa kuna okena ngo musika passe maman passeport original wa comité de courage no balinga ba encourager mwana oui ma fille kene au terre na ko gesi na ngona kaye yo ka ti nyome makaye na fe na nini na ambassade botela nga visa tena ba ndia ba démarche na passeport non tu na bo passeport isenga démarche okeka malamo kuna na ane affaire étrangère nini esimbite maman you a un problème autour de ndeko zako bimela courage nyonso epi jipi ondengo tsenga na yebaka ntango ozoya kontile bango basake loso kontile bango sake fu makambo na nga te ata ti oseka wana vi ezalaka bongo lobi lobi se nzambe asungi mpe ya mo eloko komomona basake ya loso eza bilo pamba en tout cas oyebi nga namonaka mibali oyo babengana na whatsapp azwi yo minute ebele alinga lia yo litoi kozonga ezalaka bwa yebisa babengo na appel normal mana uti na rini kuna te eboni prise Caroline na Yves outi kuna batika na otanti na uti na rini puti ke sundeni musadio toujours na makambo mobunda babetanga basangela lopango mobimba ngana ko bunda na bato nyonso bana lopango wana papa limbisanga moke non nazalaki na telefone tellement makambo bafare naosola na grossiste na ngai tellement grossiste na yo aza mwasi te mobali aza mobali olobi nanga azobenga o mingi wana ye mtu azobenga nga trop abengaka mpenza trop rapport ka mamba mosala abenga so papa azali te ndeti siko azobengaka papa aza te benga en tout cas coïncidaka ke papa azalaka te beaucoup plus eza mpona bafare papa mosala azobenga mpo kena kotisela ye babiloko azwaki esesili déjà il faut kokoya azwaka en gros mais sinon abengaka mingi Ah si, il appelle beaucoup, il appelle vraiment beaucoup, il appelle beaucoup. Voilà maman, à part ça, boni mon bon réseau qui est bien. Si, bah, ça marche bien. Bah conteneur réseau. En tout cas, ça va. Nzambe na biso akosarati. Nzambe soka laki likambo akokisaka. Il n'y a que Dieu qui peut faire de telles choses. Ouais. Tata moi si, yoka likambo. Loban. Yani mawa mawa penze bakisa makali kola mawa. Maga longo libala beba mawa ezo la letia. Papa Alain. Alors boni ba suspense belé boye. Oh, nini asa ni akufi? Mama, il pas kufa lisusu. Et bon yena mpia tomba. Donc mukolo lia na mbanda oyeba na oti. Donc mbanda penza yela kana yo wana oyeba na oti. Oyambaka na oye, o servir ye bande kopé ya mobile no ba yambeli yo ye bien. Mama, papa Alain abali. Eh! Ala sanini. Ani! Ani afana ni kala bala yete. Ani! Tata moi si kobala te ki ya kobala te ki ya kobala te ya predot te ya dot makene pe atina voile. Abali
Anita qui obala mwana mwasi wana. Mtia mabe kaka mwana mwasi wana. Mwana mwasi bien mama. Mama ko. Ani. Mama. Ani. Oh kaka yana ngabande ko yamba. Ani. Ala bali civil religieux na coutumier. Zambaza. Donc Dieu, Asa mystérieuse. Dieu n'a jamais menti. Hein? Quand il dit une chose, ça doit s'accomplir. Amen, amen. Comme la Bible nous dit, il est toujours derrière sa parole pour l'accomplir. Il est derrière la parole de ce prophète. J'ai dit à mes amis, j'ai lancé un message 2 fois. Je leur dis que mon Dieu n'est pas insolvable. Mon Dieu, il paye cash. Alors, si ton Dieu est mort, essaye le mien. Vraiment. Parce que moi, je suis en train de vivre les prodiges de Dieu, le miracle de l'Éternel. Parce qu'il m'a promis et il m'a donné. Alléluia. Parce qu'il n'a jamais menti. Alléluia. Sois encore béni, ma soeur. Et tout ça, c'est être toujours à côté d'un serviteur de Dieu. D'un prophète. D'un prophète, voilà. Parce que Bible est lobi. Et Dieu est derrière la parole de ce prophète pour l'accomplir. Donc nous sommes la bouche autorisée de Dieu. Et nous qui prophétisons pour les autres. Amen. Anu ala ta voile te. Yani ofanda. Oui, mais que mi bali bazali. Yani. Ta place est. Yani ofanda nanga. Allez. Mi bali mita mabe. Yongo mona cimetière ezaka masque. Mi bali bazokufa pona makambo na bango mabe. Mwana mwasi oza na 14 ans. Nani akozwa ye ndenge eza boye? Tika no boye. Maman. Mwana ngani? Alozo mwana nga suki etona na mutu lelo tando comme c'est suki na katikati. Kitamba les affaires to plante mtebebi si msuki nzoka ne kitamba ko kanga wala stika kitambala. Omoni mibali ne bazokufa ale que ton âme repose en paix, que ton âme repose en trouble, que ton âme repose en désordre. Ale na mwasi na eba oyeba ngai. Ale na mwasi na ba oyeba. Tika nyoko lele basi basali civil bake na leta. Tante tika pa la babo yo mto bi misama kambango za leta. Tika ke leta. Ko recevoir yo capable. Basali partage ba bien. Ba foni ni régime pardon. On sent yo ko za ba foni régime. Séparation. Je sais pourquoi il a permis tout ça. Yaya, calme-toi. Je sais que c'est pas facile. Juste à cause d'une coiffure. Et ça, on a à cause de ceux qui viennent pas sur le problème est c'est que ok, on loue au maquillage, make-up. Maman, Zani. Yo mon to bomi banana yo. You be make-up on Zani. Bon make-up Zani. Bon, you to ba make-up Zani. Baluango na salon. Baluango na salon. Make-up baluango na salon. Nana yebisio. Echanger yo mo muke yaya. Zela mususu te na kolanda. Bobelisi nzela na yo nanyalakisa nzela ya solo bobele yo la vie, la vérité, le chemin mosusu te se yo Yesu nzela oyo ekosaka ti ozwi pena mwasi ya mokolo oyo abongi na voile ya cimetière voile ya morgue oke kozwa ye olatisi ye voile ya mariage. Allez, bien. Allié avec beaucoup de regrets. Non, mon moninga boy. Nane sengono ata mukete. Allez, ouais bi ko ça les a lenton. Moi na nganda za ki fondation. O saleli mwana na ngai. Donc ozu mwana nga parti bilanga yo makaku ole koko nyonso tina suka. Aussi so bois ki ka ba poso. Après ok ko luka mutu moko boye. Na bité so zuli na morgue ya Kisenswe. So zuli na morgue ya Saint Joseph. Ozu voile. O ezaki olatsa ani. Lelo ko latsa mwasi oyo. Ale nzamba kufa te. Nzamba kufa te nzamba zali. Azo mona injustice yo sali.
okamusanga Alain na basango yango bapambola bino na mariage akonte basuki ya pembe te mpa na yo akonte te soki atangi suki ya mwinda azobima moke aluza age ya kobala te yo signati sango azocelebre mariage oza mokolo ya sango oza mokolo ya sango na sango yango kutu amoneka te ndenge oloba te mpo atani na baparin boya mokolo baparin nde boza wana sia Alain yo okokanisa mpe na ani na mwasi oyo azali mwasi avina azali mwasi aliwa na yo azali mwasi aliwa na yo azali mwasi aliwa na yo engla nyonso osali yeba nzambe akufa te oyo osali loko obeti ani na ingratitude nzambe akufa te bovanda bozomona libala yango mpo moyaka libala moko eza mpe libala moko ya bavie libala moko ya mikolo ozolala bovandi dialogue eza te bosola nini nyonso bozwi yango na retard bovandi kaka lokwa bafoto bapancarte na mire na préféré jamais que tard mama yazwa transport tala olobananga bongo omoni bakobalana kaka lelo neteji sango bapanzi bino ti boya mikolo ya baparente sango bino bato banopesa bango conseil to bango bato bapesa bino conseil mikolo ya baparent bozomata na etage na bagrade ya catholique kaka makolo crampe mwasi asima mobali crampe mobali asima mwasi crampe yoka toyebi te libale banaka na fondation bine balini na mama l'essentiel tokoti na liste tokoti na liste mama l'essentiel na bacrampe na biso susi oka mpo mwana no atuli nzambe osokolaka mwana bien te bandela kosokola ye naloba yo olobaka te mpo anini ayelaka yo olobaka te mpo lovandaka swi yo monake na yo alandi tata mosene moko atula abala te yango mona epe abala te mama sokola mwana no bien bandela soko bandi kobota lisu mokili ebandi yebaka kosokola bana. Bien aimé, oui, merci Seigneur. Rikoshkora barashika remene kora shinda oraka nashko ulimo na soloka nyonso kolo nazo déloger yango na kombo na Yesu. Alléluia. Yamba moto na makila na Yesu Masia au nom de Jésus. Alléluia. Merci Seigneur. Merci Jésus. Ah, bien-aimé, mokiliza mabe, hein? Et Bible lobi soki mopagano moko abongoli mutema bongo basambeli pona ye molimo mabe oyo azalaki epa na ye abimi etango akokende akoyokana na baningane sambo soki azongi atali esika wana babimisaki ye eza petwa ebongisami bien akozwa baninga na ye 7 autres makasi koleka ye bakoya bako s'installer maintenant na mutema ya mutu wana oyo azalaki délivrer yango omona lelo mitema bato ekomi ya kokangama makasi mpona kosala mabe. Et en cela, nangai na loba bien-aimé, sola malamu na mwasi na yo. Sola malamu na mwasi na nzamba olakisanga, mwasi no aza na mutu moko boye oya bengaka ye. Et nakobenga ye wana, les femmes sont méchantes. Mais la puissance de Dieu est là pour détruire toute œuvre du diable. C'est pourquoi Jésus a dit, je suis venu pour délivrer tous ceux qui étaient enchaînés. Et tellement, bakoma kosolola mingi pe bien, mwana mobali wana abandi ko manipuler, ko hypnotiser molimo ya mwasi na yo, de sorte que musala na yo pe ebeba. Alléluia. Alors ce qui musala na yo ebebi ndi akozwa occasion ya ko manipuler nyonso sola na mwasi no bien ayebisa omuntu wana ya bengaka ye. C'est alors que on va guider la prière.
localiser la prière sur cet homme pour détruire toute œuvre satanique et diabolique. Tant que localiser prière, c'est alors que tu détecter et si kanini makambo ezali pe to ko bondela pour que nzambe na lola akangola yo makambo wana et atteindre ndako na ote. Et en cela, bien aimé, vous savez, monter à la montagne et prier Dieu, ça demande beaucoup d'énergie. Na ba frère nyonso ko na ko engagé ba nyonso wana donc je repesinga 350 000 comme ça j'engage les frères de Matina montagne pour que tout le monde est là pour nous avec une zambasson sa kimia na nyonso wana. Donc c'est un peu ça mon frère, il y a un autre matana bandimina na ngomba pour nous ressembler là et après tant que tu délocaliser vraiment et tu localiser mulimu mabe sikanini ezali wana ngamu pona kokota ça fait et c'est un sacrifice belé on a pour bengana mulimu mabe là tu me donnes $700 voilà un travail bien fait et accompli balamoko ba manipuler sous mulimu moi sinayo tefi yo musale ozonga bien mon frère Elvia Zolanda nanda kwa pena zangani frère aso sala baso pese o ba ko pesa ye asa la voiture a voyager ka. Vous savez frère, il y a des esprits autobengi esprits destructeurs bango bazawana kaka pona ko bebisa. C'est pourquoi la Bible dit le voleur ne vient que pour détruire, dérober, égorger. Donc muyibi kaka pona ko boma pe ko bebisa eza milimu wana oyo satana tindi pona ko bebisa. Et surtout ils attaquent le foyer bateau bayebi nzambe bateau babanga nzambe. C'est pourquoi nzambe azolo balobi confiez-vous à Dieu, vous serez affermis. À ses serviteurs le prophète, vous réussirez. C'est ça la clé de l'évangile. Confiez-vous à ses serviteurs le prophète, vous réussirez. Et si vous vous confiez à nous, le prophète de Dieu, la bouche autorisée de Dieu, nzambe yemoko mutazoloba. Confiez-vous à ses serviteurs le prophète. Donc yo, c'est confier pananga. Moussali nzambe, la bouche autorisée de Dieu. La bouche qui crache le feu éternel. Nzela o nzamba lekaka pour apesa bana neli pamboli. Et vous allez voir comment est-ce qu'on combat. Et tous les esprits seront détectés et délogés dans ta maison. Le bas amen frère. Amen. Que l'Éternel te guide. Merci. Oh, merci mon frère. Oui, merci mon frère. Alléluia. Alléluia. Oh Seigneur, notre Dieu meilleur, le Dieu des armées, le Dieu de toute vie. Alléluia. Maman, lamuka na lamuka. Boyete maman lamuka. Boyete. Ezaka nini yango maman? Ezaka nini na yo? Yebisanga na maman. Ba rendez-vous ne soto so pesa ngai. Te na ofanda. Non. Yo so otile mabondeli. Ngai na uti ko marchandise na nga na mboka musika. Te na ofanda te. Na fanda pona nini? Na fanda pona sepelisa nga na yeko ofanda te maman. Na yeko so mbongo na ngai. Pardon. Kasi il faut se respecter. Il faut respecter la Bible, maman. Il faut respecter le côté. Maman, on doit s'ensemble. Pardon, maman. La question à la lembi. Combien de fois ça va rendez-vous encore ça va faire ma barre. Là ça va ça va. Hein? Non, qui ça vous voit maman, na yeko yebi so demandi lelo. Lelo na yene to ko vendre la libana na so ko la ande pas. Au moins na ça, je m'en fous. So on se faire respecter. Mito sa yomoko. Le ko ça moi c'est façon ni ko mito sa tele na l'action que nga za dikoma. Maman webi ba vie à Turquie. On ça ko envier donc la vie à Turquie webi ndenge salaka. Tala maman si fa ça na defarate. Na isa ko binye to na yaka na ndakolo. Apesa nga mbongo nga na kena sombi na guna ye. Yo lo baki na ngai na somba biloko na mbongo na ngai na ko pesa biloko. On double pe on triplé. Ngasomi na 3, ngasomi na 4 na o yela kaye. Nazo comparer bino po na lingi na comparer bino po yo no tininga la comparer. On ça envieuse. On ça m'a passer monter, on ça na tama. On ça monter ma sauce monter
bana nzambe nde apesaka bana mama okosi oyoki okosi nayebi si oko mbongo alelo ezopi odefa me yanga nde kobima na so yebi so yanga mama mbongo mpasi turki tokendaka moto amemela biloko ya salite yeba vi ya chine vi ya turki ndenge ezalaka moto amememiso te kende ngomba mata na basachet tozomela toyela babus oyebi ndenge ezalaka etikako ade tosakana toyela bata misala kuna toyela bata misala mpe motu soko amemisaka toyena ifo na futa ye mbongo mama omikosi nakopesa uno na fete mais lokola yokaki naza likolo ya ngomba okosi na likongo moni lelo mobali no oyo okutanga bandimi nyonso beyaka bayo okutanga ya nayebisi moniko omoyo pasi ndeni atelemaka na chere azoteya bana basi boyeboye nzoka ye moko envieuse nakokende te papa nakoyoka te nayoki bino mingi kaka mbongo ya pasi oyo natikaka na ngai makambo na ngai nake kuna na mboka mopaya lelo nde lelo papa bongo yaso na requête papa bondela ngai kuna zwa libala église eza mpe kaka awa te ntango wana église moko awa te bapasi oyo mpe basili te balobi na yo fin du mois eloko nini ozopesa fin du mois nini ozopesi ngai combien de fin du mois opesi combien de fin du mois balobi na yo combien de fin du mois na bibai nazilaka fin du mois biso totambolaka na direction divine ne direction divine bapusi ngai lisusu sata direction divine ndenge nzambe akobima biso ndenge na miongo papa eloko nini mpe akobondelesa wana boyeko nakozela te papa lelo ndele kasi bato bazosambusa basala nzambe babide bato balobi kipefuta niongo ningo osanrichi futa niongo moni motema kelulala kende kotianga na facebook ngona moke malédiction ngona moke tela yo oyebika nga kutu internet youtube te nga kaka na share liboso te opesa te ya bamama wana ndenge na okende kosambwisa na youtube te kaka na share wana nateya mpe bamama pardon avec tout le respect que je vous dois j'en ai marre mama nga moko nazwi makambo nyonso ya main fin du mois azoloba wana viens me voir na ngolu ya nzambe tokolibere même une très grande partie et le reste na banda kopesa s'il vous plaît oza na kati ya ndako ya nzambe na ndako ya mosali na nzambe bavia bajezabel bozokontinue komene bamari de tout boza kozwa voleuse de mari parce que omoni nyonso azolobaka na nali kolanda ye te soki biso toza bato tozosala bacommerce to bavoleuse de mari nazorapele yo mama na motoki nanga nde na mata ndenge yo sikoyo na motema envie wana oza nango wana kolulalula biloko ya bato nde ozolinga okoma na toa na biso ekosimba te oyoki de toute façon na osamba na yo te nzambe nde yeba mitema bato yo nde futa niongo oza mama pasteur ozokamba basi epele l'église pasteur merci avec tout le respect que je vous dois nazorépéter lisusu merci papa nakili mama nakosonga soki mbongo na ngai epesami te nakosonga pasteur mais cette fois-ci ngai mbongo na direction divine direction divine on epusanga ta na 2020-2025 problème ezali te mais ngai na yo olukaka makambo kozwa obangaka bandako basala nzambe te nayoka mpe lisoni azalaka na mobali te bamongo yazwa volese mari mpe azotambolaka na koluka ofrande otiaka pozwa mabota na modele yango nakangi yango na komo yesu nakangi mabota wana belleville hier ozalaki wapi obike mikolo na ocomprendre te natuni yo ozalaki wapi ozalaka na bamonte na ocomprendre te qu'est-ce qui ne va pas nazala wapi nga liboso nazala wapi okomi na badoute na nga ocomprendre te nalobi ozala liboso na ndako hier j'étais au restaurant tozalaki na oui ozali na bane nazalaki na bacamarade na tozali na gabriel tozalaki na diana tozalaki na restaurant moto azobenga mikolo na batelefone azane nzela mosusu te nakolanda bobelisi nzela na yo nanyalakisanga nzela ya solo babengani nga lelo na koti Priska comprenaka température papa bino aza na mbongo te me aza na mbongo te omwa moke to mokolo aza na mbongo te ndenge avandi aza na mbongo te oye kokuta mpe nga nazosolola naye masolo ya mbongo sikoyo na classe yango na otanga ndeni papa sikoyo akende koyiba me so papa no aza nango te ovandi mwana mayele ayebakaki ana minti lokwa moboti na nga aza na eloko te navanda nazela jusqu'à seke akozwa aopesa nga na kokende me na age no ozocomprendre rien bozokina olati boye mpo okende wapi na otolo oyebisaki kobima nayebisaki yo naza invité oza invité ado yo mwasi ya libala na bainvitation ebelebele nde obomi nzoto boye
papa nanati mabe. Pourquoi il faut là taboy? Pour la nini pour la nini soso qui ne rendez-vous na yo, il faut au bon manto taboy. Pourquoi? Pour quelle raison? Donc on y place soso qui ne rendez-vous au bon manto taboy. Pas mon en danger. Papa. Ti, pour on y habite. Ok, non c'est Pel Saïd. Allez, ça là ma yé les sons na yo na lo ba iboete. Est-ce que la age no faire ma ramozo ça les gens normal. Na ba ka bon ko ba fo vous la ba oyo. Vous la na usadito e ba faire les deux. On a ni besoin de ça na lupa ngo. On dit les bozala bozala na bino éducation te même na ba parents na bino na mo ba éducation bino bien te. Po nyoso na yo kuta désordre na lupa ngo. Ba sala boyka mabe ba sa yo na age na oso komanda ko zotika oso tika. Allez boni boyko. Kana ina ndako pour pesa toute formation. Kebisa bana kasi na yo na ngai kutu na otobola mutu mpo ngai na fc bango ngai naza wato ngai aza moto akosakana na ngai te kebisa na bana kasi oso basakanaka na ani ngai te